Kabila et Salami. Tolobaki Kabila kokende. Munduke kolela te batu bakokufa te Kabila kei. Le monde mon bibabazo tuna. Ah! Civil, à qui m'issue président, président Lelo Kabila a commis telantel, à qui m'issue président d'assemblée a commis telantel, Lelo qui m'issue premier ministre a commis telantel, un tambour mouamba, c'est qu'on vend des athées, à qui m'issue, et l'homme, l'homme ne peut pas m'intimider, ne peut pas m'intimider, Chadari à la télévision qui mon nom, Lelo a qui m'issue, Tokotumba Kishasa, Congo, Lelo a zate, il y a un kamba, Sony a kosakanate, Sigo et Baluki Liban, Mbelio qui est kosum. Ya kutubanga yango ana usalere rekwe na lokoti na tubio okolela nini okolele yo mutosumbaki mbeli wana yango ebumio nazoye bisayo basi bakwei kala mingi te bazo limwa omoni mukonzi ambuka uti ko nomme directeur ya cabinet ya sika masolo ezo kende chintunga ewo kase ya mibale tika buzobwa na professeur Kalel yango ana ilunga lukamba akimimbango akeiko tuna autorité morale na démissionné una démissionné te autorité morale alibiko démissionné biso peto alobi ataba yebisho ko démissionner te soka soko sala nini ko démissionner o mata te ko démissionner papa mbise elanda ko tema etola ba député nyonso basi ba yaki déjà 385 députés déjà bazo zela ilunga no kama na parlement et logo nini sele ilungu wu ndongula miso wu ngo soni ke tangu ya ko vanda wana ba ko banda ko tanga bilete wana akokufa lukula za mukolo ko ya tension akofe yango na kimaki akeko vanda libanda sonye ndenge pesa nini mabunda akima babunisaka mwana bilaka te fati azamu mwana bilaka tolobaka transition sa Kabila et Salami tolobaki Kabila kokende munduke kolela te batu bakokufa te Kabila kei le monde mon bibabazo tuna oh civil a kimisi président président Lelo Kabila a commis telantel a kimisi président d'assemblée a commis telantel Lelo a kimisi premier ministre a commis telantel un tambour mouamba c'est qu'on vend des athées a kimisi et l'homme ne peut pas m'intimider ne peut pas m'intimider Chadari à la télévision qui mon nom Lelo a kimi Tokotumba Kishasa Congo Lelo a zate ilunga lukamba Sony ya kosakana te a kimaki moi yeba kike yoka papa moi yeba kike akolela maya biso ba député yoka na siri 385 députés oye ba voter ilunga lukamba cet été 3 députés mama na Sony alandika ka Kabila yango na nazo biso makambo eleke na pali kumuna pe memba ngui kasanji ba to FCC ba to FCC ba mende ba ndimi ke ba voter pour la pas destituer Ilunkamba est-ce que pour lui qui peut contre n'a pas sur la ce que ça ni moi parce que ba côté na inyo sacré ba sali bien ndenge to baga ki FCC ko limo lo la milinga ba ye bango ba ye ba kanisi mbalo ni tubije to andumbi mafi ba ye kaka na mukolo moko tozana bango wana ndenge ba ye wana muto ko simbi sa fati toucha zate ba ye sokyo ye na nzela mi bale okozonga nzela sambo Nde yumba ye wan tv mbika ya zabia malaki ya teki mapao ya onatra nyonso wao jijima izo zelaye ngo ikasanji Jack Bauer abomi batu na mbushumai jijima izo zelaye Lambert Mende batu bakufina este san ya lobi mutumoko jijima izo zelaye babo sanateke jindani inyo sakre bazo ya pwaba ya kubata mate bako kangama inyo sakre za ita de droit na demokrasi président aboy corruption aboy mohibi ndenge azawana nazo ibiso gouvernement izo yawo ya fati beton papa nanga yomo ko ko yo kam ko muso ko pesa ngai raison ba ko ceinture gouvernement izo ya kitoko makasi puisque na moni ba magistrat bango moko ko facha yema be c'est comme ça na vie azali mwana mboka il faut avant sa masolo batungisi na 2 ans oyo asala te boye na boye ya lobi na zaki milier pour na koma na étendre na objectif na za lelo yango wana ndenge bazo ya na union sacré ko kanisa te bazo ya baya ko yebise o to kabula ka to te vision na yemo voilà. Zoki ko peso za la chef wa quartier ya Ipen apesio il ngamba lobi il peut pas se présenter devant cette assemblée parce que baza na mobilité te bana babana
capacité de droite à Koyama Bango parce que baza bureau d'âge baza ba jouer ka rôle mobile parce que bureau définitif non est limité par rapport à Malobano. Oye bien loko ebomi bato FCC. Constitution oyo ekwei si bango ya bango moko. Constitution wana ya bango. Exemple nazo peso yoka base yoka base yoka base. Constitution ekwei si bango ya bango moko. Oye ba exemple Félix Azui bagarde ka Kabila zalangi na bango. Na bagarde républicain na ba phare de ces kaka oyo Kabila zalangi na bango. Président Azui la police kaka oyo Kabila zalangi na. Kaso ngotoza na inani muto no makai Kabila. C'est-à-dire constitution na bango basali la ki Kabila lelo e baluki le bango e kwisi bango nyonso. Nde batali ba nzoto lande loko. Félix asimbi loko te. Kaka constitution na bango wana. O bango bazolo ba violer a violer mais banani basala constitution bango. Siko e baluki le bango. Mbeli oke ko sumbu ya kutubanga yango wana usalere rekwe na lokoti na tubio okolela nini okolela yo mutosombaki mbeli wana yango ebumiyo na zoye bisayo basi bakwei kala mingi te bazo limwa omoni mokonzi ambuka uti ko nomé directeur ya cabinet ya sika masolo ezo kende chintunga e wo tobeta pe masolo nango na tobeta pe masolo par rapport a vision mokonzi ambuka lepe ka tout enseignement mais comme on a wili bakonga ne tozo ka pe ki ba information comme la biso 12 écoles 12000 écoles petites et chaque mois fin du mois chaque fin du mois baganaka 1,5 million o ba détourna ka ngombali na mongo na bango de voir que bato bazo respecter vision mon konza mokate okolo bani na na sozo le kankata wili bakonga bazo kangaye nanu bakangi ete wili bakonga bazo kangaye to moni ke wi azali ka bilisa munene azam to FCC bangonde babundi se Félix na 2 ans o koma wili bakonga place azali wana soki atanga kate alinga koma na niveau ya zawana classe nde commission de ngazawan facha lobi bana batanga ofele yake ko yiba mbongo po bana bato batanga te me ya bango bana bazotanga na poto bazami te mama be wili bakonga azela zokende ko pesa vital ka mere mbote na selembao yango wana masolo ya wili bakonga yango ama taki ta ko pesa vital ka mere mbote na selembao yebi selembao prison makala yango wana voilà. Ngoimulu n'a fait 3 ans de prison ferme par rapport au plus de tenir na Yolanda qui a un tribu aujourd'hui à la Katia Makala à la Katia prison fait 3 ans pourquoi le bani par rapport à nous Ngoimulu ishi weto weto Ngoimulu ishi mulu ishi weto weto prophétie ya Tshisekedi ya Kumbanyi prophétie ya Etienne Tshisekedi Kokisama lelo ekokisami alobaga Ngoimulunda na 2011 na kokanye mapona mimi akotanga kombo na ngaite mais akolela muno kwa mboka lelongo emulunda leli muno kwa mboka bakatele 3 ans na 3 ans biso tolobi 3 ans ezali fois 10 il faut azala na soki combien 100 ans na prison akufela kaka kuna puisque azali na ba crime ya makasi ayiba kina no mbongo ya election awa ayeko kwesa fe chene Tshisekedi wa mulumba amona ni azaka bilisa ayeko sala crime ya kotombo la drapeau coup d'état déjà ayeko sala crime ya kolobake mapele mabele ya katanga ezaye mutu muso ezaye ya yemoko ezali déjà coup d'état sali ya kokufela na prison azali na prison ya kasa pabatiki ete bakatele 3 ans na 3 ans wana yo ki peuple congolais nyo sezala ya lumbashe ezala ya wapi ya balobite 3 ans amuke Fois à la naissance en prison. Yango en auto kokanga na mabele ndenza me pa ko lo bana likolo. Yango na za na prison ya kasapa bakotika yete. Voilà pa pasteur Ali bande kozolo na yo bazosi pila. Tout d'abord na kati ya présidence. Présidence. Comment na ki na présidence nyoso même ya biso oh mukonzi amboka voko ta kuna sécurité la kuna ba kontrola ka nyoso. Mais comment na ki ba rondena ba kota ki na ba ba espionner mukonzi mona ba micro mona ba enregistrer pour ba espionner mukonzi amoka. Est-ce que ben filtrer pe ba na kati ya présidence wana o ba permettre ki ba kwa kota yo mutona matière bien expliquer ma tout ce bazola nayo par rapport à tout ce qui se passe aujourd'hui dans la présence à Mkonzamo. Yo kaba se na zo expliquer bino place wana malembe malembe. Banda Vital Kamerhe na be présidence na ndenge bake ba poison ya ndenge na ndenge. Ba biloko ya ndenge na ndenge. Mais Yesu abanga kaliwate. Fachi beton. Abanga kaliwate azozo abango ka. Ne moni azui ba tu ya FCC nyonso atie bango le suswana. Ayamba ki ba Rwanda. Ayambi ambassadeur ya Rwanda. Ambassadeur wana boyebi makambo asala na Canada boyebi makambo asala na Fridi seda boma batu babengana iko bengana a koya na yawa biso ba passer ali otolobaka te to yebi mutu aza mutu mabe po to vande la politique tongo ti butu ne to zabo te oya za mutu akovanda te Felix alobi avan metala likopa ya sali ayena poison poison ya odeur
akangia ngo lokola makaya tumbako atche na bilamba tango akomi na bakiti president ya melaka batu il faut fungula atche na kiti tango akoti afunguli solo wana mutu nyoso akozala wana ifezwa iswezu esili po bango groupe na bango bazaki deja na banti poison bayaki deja na banti wana chilombo deja mwana bilaka basi ba kamera caché bazo tala batukoto batopoto bazo mona botala botala bazaliro ne biloko zoche botala botala chilombo akufa ndenge wana te yango wana tolobi lelo na yoki bato bazo demantir o ezalaki kamwa pareil moko boye ayaki nango pona masolo ba usola na chilombo ka Paul Kagame ayoka lukuta bayaki na poison mwana bilaka kotikala kokufa jamais na ndenge wana puisque yozo yele chilombo mabe okutana na pape chene na nzela ya chilombo oyeli chilombo mabe okutana na biso ba passer ali mwana 12 ans na nzela ya chilombo toko bo machilombo te yango wana ambassadeur wana tozo zela mikoroka mibale balongola bloc na ye nyonso toboyi pe relation Rwanda RDC biso base toboyi loko wana bazonge pa na ba po balinga ba bomela biso chilombo me bakoki na bango te chilombo za ya nzamba parce que tozo pe par rapport à ma sécurité que sécurité ba ba contrôler ba tona bien te ba tiki bon est-ce que tu penses vraiment qu'il va filtrer pe bazana kata sécurité mon kondo non sécurité za ki toko makasi mutu a sécuriser chilombo nzambe ya likolo nzambe nayo sécuriser chilombo na peuple congolais libandao na poto mobima na ba policier na biso na ba soda na sécurité ba contrôler chilombo comment ba moni biloko wana soki sécurité za la makasi te mais ba rendre ba moni biloko wana c'est sécurité et cause la biloko moko tumbako che na kole ya chemise ao moyen mutu a moni zate puisque za la ki pusher ezate ke za libende po ba beta machete boyelela ezaki nde pusher yango wana po yeba ke sécurité ya Félix eza makasi ba moni eloko wana yango tozolo baba kokate to to kose la sécurité te sécurité za makasi ba cameraman pe ba camera caché eza partout ba camera caché eza partout ezo contrôler chilombo ba ko boma chilombo te mokoza mo ko tiko nomé nouveau directeur ya cabinet na e par rapport nous nomination mo na ngoni e salimi kitoko mokonzi ya mboka azali mokonzi penza ya malunga place ya kamera atiki yango vide pendant 6 mois moto mosu akotika te kabilo akosala biloko wana te le même jour azongise mais chilombo atiki place wana pendant 6 mois Félix Fatshi Béton 6 mois azo étudier azo étudier tant wa yoko mona ke justice ekati makambo na yango ba moni ke oui kamera achiaki bianza munsebela c'est-à-dire achiaki maboko na place ya mabe yango wana bapesi mokonzi rapport kamera azamo yipi yango wana mokonzi alobi oui pendant 6 mois oui siko il faut nono même directeur mususu anome nyembwe nyembwe pe azaja spora aye akoti place wana basali mise reprise na nani oya zaki directeur oya intérim ya nani Eberando basali na yesili mtu avani place wana yango tozo yipsa directeur ya sika nyembwe alanda bilobela batute alanda lukolo ya ya Vital Kamerhe te so alandi akogende kopesa Vital Kamerhe mbote na selemba toza na chaîne ya yoka base akoyoka biso asunga mukonzi ya mboka asunga na peuple congolais ah babi misi directeur en cabinet c'est que Vital Kamerhe ko bimana epe comme tu ako bimate 20 ans je sais c'est carte déjà 20 ans ko bimande ngene ako bimate poste pe ya ye asia perdre yango na buzoba na ye moko place wana bachaki eleki na place ya ministre eleki na place ya premier ministre avant mon chef de l'état au collègue na directeur à cabinet mais premier ministre avant que ne kokutana na mokonzi ya mboka asenga ka directeur à cabinet mais yo directeur à cabinet ozo mona mokonzi er non so pam eza buzoba ya kamere ye moko azalaki na kopa basalaki na ba rwandais po babu ma Félix akokite yangwana sor oyo tous ces pays ici ba yango wana nyonso ko sala mabe e ko zongela e zongeli chilombo to sambele pona ye ba mama ba sambele pona ye chilombo aye ko sauver biso na bumbu ya ba rwande aboto limboka na biso na maboko ya ba rwande tokomi ale zende zo mona biso bana 12 ans siko ba passer ali ba pesi biso ba kombo asika passer ali mwana 12 ans yango wana na zo sepela makasi merci parce que tu veux tu veux pas quoi une sacré le peuple congolais bazilandi yango wana aujourd'hui Katumbi na Jean-Pierre Bemba va s'intégrer d'une manière officielle dans la vision de la Union sacrée. Est-ce que Fati a promettre un poste ou un bassin à Kiliboso ou un peu de travail comme un terrain peuple congolais dans la vision de la Union sacrée? Par rapport à ça, vous répondez à tout. Est-ce que vous avez un chef de l'État benga ki bango nyonso Congo mobimba boya to kota na Union sacrée? Bango balakisi ke bazaba orgueye
bango balakisi ke bango nde batanga ba professeur à université balakisi bizalele e chef pe alobi ah lokola boye pona bakato ngana sana kato te moya kabula kato ezate ndeyo yokaka na chiluba balobaka muchoko acha kabidi bakamushipa bazongi sikoyo bazongi sikoyo mbala muchoko ya mbala mi bale babomaye lokola bazongi sikoyo mbala oy bakosalaka lokola bana nyonso simple chef ba ko yamba bango ndenga azuila ki bango libosote sikoyo akopesa bango ndenge motema na ya kolinga soki pa ko boya kopesa bango akotika bango ka ndengwana puisque za vision na ya chef de l'état ezali te oya ko obligé boy na boy ba yake ko obligé ye bakoka ki te bakei ba monike simbite chef azali mutu wa nzambe za apike pie pende base lenda yango wana ba monike lokola FCC pe aye balobi eh to ko rater ba ye po ba monike FCC nyonso ekoti kuna balobi tu raté bayemba lokola baye bakozala ba chef ya quartier mais on doit zoba kitaya ja kabila kumuna FCC mubima ya moitié FCC ba ko supana kata inyo satu babi on ya ja kabila kabila nda chini ba nguna wane za songi songi kabila ante la tele na Lubumbashi moto kabila zana leo bakuna nani ano metre tele kabine kabila mtu anome ou bien ba to kabila wana bazo ya na kumibonde oyoka kite shadari na jani entina nani janet kabila bakendeke pa ya ya nani nani formateur bachu lukwe bakenda kusenga bakato kabila zana ni na minito kabila zamu tupamba ilu ngaluka mba kiyo kusenga intervention ako ki bako sawane za abi loba loba nyoka bakati mutu bazo bundana ma lupele na bangwe ezo koka te fati beto umela azande mukonzi voilà Martin Fayulu mwana muka Martin Fayulu parce que c'est Fayulu abimisaka la muka te mtu abimisa la muka se Chilombo Felix Fati ye mtu abimisa la muka ye pe mtu rassemble ka bango nyoso na ba Moïse wana nyoso mtu abimisa kombo la muka metan ba ke na Genève balimba tripote base tele mi alobi yo ko memela mtu sakite biso to bundi panda 37 a mtu ayelo bia yo memela sek bima to bimi to gagne to zui to komi de lo lelo bango batikali kuna ba partenaire ya Fayulu bazali mbemba na Moïse bango de bazaki na mbongo Tam balungwe Moïse atembe Fayulu atikali polele melelo Fayulu asia yoki ke Moïse na mbemba basi balungwe kala na lamuka lobia lobio na bengani Moïse na mbemba na lamuka ayebi lo asalata azo ba mayelete azonga na Senegal ake ndeko govan na bandu ndu to controler azana village te et puis lobio na nomé directeur à cabinet gouvernement ya crise akosale la barabara ya ngoyo soki azamu bali aya kosala ba ville morte aya kosala ba marche da pouvoir ya Chilombo oyo to kotala ye na biso banani ba balabal tozo zela Fayulu asia kweya asia azonga na yeda Senegal akende ko vanda la muka la muka ezate paluku tu parter bon la muka nini so ne la est-ce que tu penses que aussi Martin Fayulu peut faire sa plateforme électorale ya yemo pour préparer l'élection 2023 ako kate eko sala mapete au na kongo to ana opposant te toza biso moko majorité biso moko ba opposant biso moko majorité biso moko ba opposant au na kongo opposant zate opposant ni na kozala ba miibi wana aba kupesa imbongo ya katolika ale papesi ya Brazzaville bale awo tozali na pouvoir biso moko na opposition ngai pasteur ali mutu nazolo pasteur bande ko pe perdre ba parti ba tikali pe kimiate basenga peuple congolais ke babi malibanda balo ba basenga election anticipée parce que balobi o basali za crime contre crime constitutionnel o mukonza mboka basali o par rapport ya ndenge balongoli mona moka Sylvestre Ilunga o kosenga nini par rapport basenga peuple ba malibanda pe perdre za sur ce tant aux autant à FCC c'est-à-dire PPRD Bachadari Babouchabo Bazate wana bazaki bana muke bazako pesa ba machete wana biloko walukuta bazate basiba kweyi na yebisho PPRD zate tozali awa Félix a organisé recensement. Recensement est causé à 10 ans. Tu l'as na pouvoir. Et si PPRD, OFCC, exacte, moutoko saute. Mais tous les alites, moi et tout le monde a PPRD à Yotombola. Et aux autres, on a beaucoup de monde sous drapeau à PPRD Zawad. Un peu perdu d'azote. Bazar qu'on pèse là bas congolais n'a pas son machette. Qu'on consomme bangolais l'eau batiki bisou bakulu n'a pas machette. Bah y a le sous total là bas. Il ont gagné ouana bakundi l'eau bide. Si quoi air balinga bas ça les revanche ouana bakokite. Ah ouata nani tamwe mamba yemo quoi zoli alinga kokima. Azoli inga kokima poisson y kokanga yepe. Peu perdu d'azote. Yo zotam blago bano report tiba komi nyon sozo mon drapeau. Totikali il ont un tamwe mamba zoki ende kotika mukanda yemo quoi l'obité inga ina koyok samasonite. Mais peu perdu d'azote. Ilunga lukamba kweyi kabila sia kimi bashadari babushap baunyosu bayina inyosu akre siko peperi zawati
Autant les drapeaux, il y a un peu perdu. C'est-à-dire, les Aloukouta, ils ont commis un boka, il y a Fati Beton, Chilombo, Oumela, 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 100 ans à pouvoir. Parce que IGF, expliqué par rapport, il y a un détournement, il y a un vol, il y a un bon abyssin. Mais tu le sans suite, parce que qu'est-ce que tu peux expliquer? Bah, tu n'as pas de milieu, tu n'as pas de milieu, tu n'as pas de milieu. Et ça, sans suite, tu es dans le même musique. Tu es dans la base, tu es dans la base. Bakanga kamere tile loto moni bakangi batu mususu te to solola kana yoka na yoka baz batu balanda bisona poto na peso réponse politique ya Chilombo il faut comprendre yango azalika melio ya ko changer couleur te mais azalika melio ya ko tambula malembe malembe inkoba tambula ka malembe malembe suka suka sala kanini akomaka yo ndi maki bakanga ngo imulishe yango wana yo eske yo yebake ezala ngai na ibakite bakanga ngo imulunda mikolo yo bien na ibakite bakanga ngo imulunda to sutu ka boy bakangi ngo imu mulun. C'est-à-dire bakokanga bango nyoso moko moko bino bozala na kimia totale vision ya mokonzi ya yamboka voilà pas tant de personnes tout passer parole bande ko lande tellement belé ba to bako reteni ni na passage no ali na lobby boy gouvernement ezo ya mokonzi nda konome premier ministre et kozala gouvernement penza oy boyoka ka oy tutu bikila muchilu bo mubulo babo akana na bujubui chini mabele c'est-à-dire ah el mabele ya elaka oy tozolia mafuta ya nzoyi. Et tozo lieba miliki, tozo sauter le goulaban ambisi na mai, tozo sepela, tozo yemba, babisi tozo mata, ba courant ici aye au fele, mai pe au fele, et bana bazo tanga gratuitement, nazo yebiso kolia encore, bazo ngisilibiso arkayimat, soki arkamat, bazo ngisilibiso yebi, société olive lemba botola, to kolia mitu ya Thomson li susute, to kolia ka mi pene ya Thomson ya minene wa, yangwana yebse pouvoir ya Chilombo, boza la kimia. Gouvernement Zoya ya Chilombo bino boko comprendre puisque aboy corruption aboy moyibi tricherie aboy et tribalisme telemini yango makasi yo mutuzana tribalisme lokula ba professeur Kalele wana boko suka mabe na komi limbo telephone na vite fait na pesi nano okisteka buya mwana bute mbote mingi okisteka buya mwana bute le général Jean-Marc Kabunde 520 JK Cardozo mwambo wake na pesi mbote JB piano wachituka nyinkwela moyo wa bunyi Chimpo Moito, Makanda Wera Son, roi de la forêt, na pesio pembote, petit jarien na Luanda, bande konos bazara poto na pesio binombote, c'est Pasteur Ali na komina kombo ya président Pasteur Ali mwana 12 ans. Poto kundi lunga mbalobi, yango ba kombata ba pesinga komo na zongi mwana muke mwana 12 ans. Bayo, bo landa kaka oye, bo sabone makasi na yoka base, puisque ma solo ya solo solo bozo yoke languna yoka base eza vraie chaîne na biso ya yoka base yango uzoka tolo ba malembe tolo ba kike po mutwa yoka te tozolo ba malembe malembe po yoka nini tozolo boza la kimia likambu ya ambassadeur ya Rwanda abeti poto tosi tomoni bango nyoso mitamu nyoso bazo sala tosi to resir yango ba kuboma Chilombo te nazo pesa bino numero ya telephone na sengi nano lisungi na bino oye ba kosepela boso ngangai na kozwa na boye mutu atonda kambongo te eh mitu ka botindi la ngai tu tu botindi la ngai na kosepela plus 243 9 91 30 87 77 plus 243 9 91 30 87 77 plus 243 9 91 30 87 77 ce qui aux zingate aux yoka base ata au tindilinga 1000 euros ba waya ko pesa ngai ba yo mwana douza voilà merci pasteur Alinde Kopé merci au fond de la carte ça comme un congolais par rapport à tout ce qui se passe dans les pays. Nini ko expliquer bande ko bazola ndayo par ndé balongo li premier ministre ndenge makamuyo ke namboka o ba yebi information te nakata mboka na biso ko expliquer banguni ce journaliste na peso merci pour na keso yo tuninga buko moni na sombi na mai oyo na mela pona ni papa pona mutema na ngai na sepeli makasi na sepeli makasi na sepeli makasi parce que oyo premier ministre nabenga kae voyou voyou ya papa nabenga kae voyou ya papa nabenga kae voyou ya papa pourquoi eh premier ministre o babengi premier ministre yango papa batika kokosa kabiso te tozaba nan ba professeur batika kokosa kabiso papa ba professeur baza bana miketu baza bato amayere baze belé. Pourquoi? Un premier ministre
Nikoto sa président na yo to ebisa ke to lobaka nini na lobaka te papa un jour na lobaka emission kaka awa na base na biso awa na lobaka te papa oyo akokenda akaitet akaitet premier ministre Mobimba Amita Kitolo, Nana Kolongwate, Pona Yeme Azali, Kabila Azali, Kabila c'est quoi? Oh Mboka Kabila. Oh Mboka ya Kabila. Oh Mboka Nete. Yukundi Mama Kambo ya Kabila. Voilà. Merci mon amour, comme ça c'est les qui bandou basse peli. Sec. Lelo, Ilunka Mabobé, Laki, Papia Lemi, Azali Banda. Qu'est-ce que tu peux expliquer à Bandino sur la zone de Banda Mboka? Mais on a une émission, on a une minute de mouquette. Et Bandé Kolani n'a pas trouvé un maillot, mais juste une minute. Parce qu'il y a tellement de choses à maillot. Pour expliquer Bandou Mboka par rapport à tout ce qui se passe à Nemo. Oui, en tant que secrétaire du Parlement de Bou, on a longtemps déjà. On a comme président du Parlement de Bou, Yolo Médical. Voilà. Donc, on a fait un combo, on a bâti un combo dans la base. Flash News. Flash News, voilà. Donc, Parlement dans le Yolo Médical. Alors, on a ngi na yebisa na ba bande ko bazolanda biso na chaîne na biso kitoko to landaka bo s'abonner pe massif mandenge za la nango kaka mais ilunga lunkamba asali eloko oyo nanu tikala ko sale maté. Vous comprenez? A manquer respect na mokonzi ya mboka pe a manquer respect na ba eli ya peuple. Ozolanda et puis à la kisi buzoba na bango ya nani ya kingakati oya autorité immorale nazolo bango clair alors ilunga malgré que alongwe mais face ambana azana ba dossier belé azana ba dossier belé nde kolanga journaliste azana ba dossier belé ngai na za flash news tant na zo ya na zo flash yo moko moko mena ko sepela na yo to vanda to solola bande ko to zara ni bande ko bamoni to ya rendez-vous to sala émission na o expliquer par rapport tout ce qui se passe voilà awa to solo ba awa ilonga lunkamba nani na nani na e na primatire ba kangango deja ba police ba entouré pona ko yebisa ke ezaka na mokonzi mbo ya mboka moko comment on a fait c'est fini. On a eu président Eli. Le président Eli, nani a légitimement par le peuple. Par le peuple, on a déjà eu un cas de la Kambo. On a eu un plateau qui est en train de se faire. Il y a un peu de temps. Vie à malam, vie sociale, il y a peuple congolais. Alors, le coup de la maman, il y a pendant 2 ans, à Monique, il faut 4 libas à la wana, 4 payants. Soit 4 libas à la wana. Et bon, il y a une santé. Pour s'entêter pour nani. Yangwana, il y a un député, à Beta qui est une union sacrée, bon, il y a un parti politique qui est une union sacrée d'ailleurs. Et ça dit conscience et à Batoué Lamouka, tout ça pour l'intérêt du peuple congolais. Alors, Batoué, conscience à Moué Lamouki, Bangoïka, Sanjoura, Nengoïka, Sanjoura, Loba, Namounoronae, Afinga, Fati, Oyoka, Nengé, Menda, Loba, Afinga, Oyoka, Bamsouba, Landi, Babaya, Balola, Babomilo, la pour la vérité. Et puis, Bahati, il n'y a pas tiré, mais Bahati tellement ça qui déjà. Lola, et ça qui m'a erreur, et ça qui parce que Akenda qui coûte dans son bango. Derrière, il y a les autres Zoloba, en tout cas, paix à son âme, mais alité. Il y a un gros Zoloba qui est Ilunga Lunkamba, Azali na elo côté. Ilunga Lunkamba, Zala qui professeur, Ngana na botamité, papa na Ngana na botamité. Banda 1957, qu'il a été professeur d'université. Maintenant, bazo troublé na autorité immorale. Voilà, Flash News, c'est tout ce qui va avoir un poste à Bandekubos au rendez-vous. Bisona Bino Lobby, tout le monde, mais la décortiquer ma campo, Nyon, sur la Flash News. Parce que, étant en flash, ça veut dire qu'il y a une information surprise. Oui. Voilà, on se retrouve toujours au prochain numéro. Tout si même plaisir, même ambiance. Lobby, restez branché dans le magasin Yoga Baz. Tout le monde, mais la Bino Mouana Moka, Flash A, Yabé, dans le signal, dans l'épisode sec. Il y a un peu de l'information.
reconnaissance par rapport à tout ce qui se passe dans les pays. Pour soutenir magazine Yoga Base, pour soutenir magazine Yoga Base, tu comprends presque na souka vraiment à contrat na biso voilà. Pour soutenir biso pour que tu renouveler ce contrat. Toi en bilamine toujours à parlementaire qui toko bo. Un mois souka pour toto silisa. Merci beaucoup. Ngaya bino mona na bino, leki na bino, ndeko na bino, mwana ya Congo, leki ya Fati nani mungamba ya ba peuple congolais na yaka na information so ina zio yango na pesi na pena na base voilà. Po base yoka yango na zo senga mingi bolanda chaîne na bino mingi obo yoka base yoka base ne sala makamu na minute so ki yoki base te zongi mystique tango ya pena base kuno yoka kaka ke yolo medical base donc yoka base so ki yoki base te donc yo za ko moyeza te. Merci ba. Na minute oboye ba baza na posa kolanda biso moye to sa mo ba commentaire belé zate po lobi to na rendez-vous na yo. Ça va. Oya za na posa ko benga po azo précision na ngonga oyo tango ko sala ko tinda ngo et ça ka plus 243 89 41 84 393 plus 243 89 41 84 393. Wana numéro ya flash news na bino mwana na bino leki na bino ndeko na bino ba diaspora na pesi mama na nga Ntumba mama Ntumba mbote mingi na Canada tango zozwa yango s'abonner massivement mama na kati ya Yoka Base. Merci, on se retrouve au prochain numéro tous mon plaisir même ambiance et le ngona Congoli sanga gien lo minza malola pa molayo papa Alex Batambela nza malola pa molayo bo soutenir biso pour que to me marquer cette émission li kolo. On se retrouve au prochain numéro et le ngona edge commande mala pemba mi pemba c'est ma commande lobby bye bye.